Merci mpo na boboto mpe fidelite bozali kolemba te kotemoigne na journal oyo ya Lingala Facile ya mokolo ya lelo. Mbote na bino, bino baye oyo bozwi ton ya kolanda journal ya mokolo ya lelo. Tokobanda yango na mwa sango ya mawa. Bakoteli famille moko na avenue Luyeye na commune ya Bumbu. Kokamwa, bolanda reportage oyo. Awa tozali na avenue Luyeye numero 191 na quartier Matadi na commune ya Bumbu. Famille oyo bozali komona balalaki pongi kitoko, problème ezali te. Bamona kaka na ba 2 heures du matin bato ya mitema mabe miyibi balingi bakotela bango. Tala mosala basali, babambi mabanga, babeti masasi, bapandi vitre, babuki porte ya libende, ba voisin batieli bango cadena. Boyoka bango ndenge bazali koexplike. Banda tomonaki makambo banda 2 heures ti eye kosuka banda 3 heures, nga namoni bango, namoni basoda wana papa balati teni ya na bikoti, nde nabandi kolandela bango ndenge babandaki makambo na bango na ndenge basilisi bakei. Biso koto toza na courant te, courant eza te, molili na molili na molili wana, yango bazoprofite bazosala biso mabe. Donc awa na Bumbu na Luye 191, match eza ya mabe, ya mabe, ya mabe mpenza. Bon, biso ozalaki na kati ya ndako na ba 2 heures ti baye babandi kosimba baporte, bamenace na baporte na biso ti awa na bamininga ti nde na ndako wana bayelaki, babandeli kuna ata babeti masasi, babeti masasi esili, croyant ke bakei, bamikendelaki te. Ngai na bi te, tika nabima na saute na mur, naki ebenga bavio tozalaka na bango. Or ke moko atelemaki na couloir azozela ngai, ti ye na nga tokutani, atuni nga: "Boma ngai?" Ngai na bi te, koboma ngai te. Ntina ndenge alandi ngai na couloir, ti alandi ngai na couloir ya ndako, ayebisi nga kota. Tina ndenge nakoti, basali mabe apa bapa baya na biso awa banini, babeti masasi misi, babotoli bambongo, bazwi bakamera, basimbisa ye bagrand frère, bake na Émotion eleki makasi, mama koko na bango kuta ko évanouir. Match eza mabe, bato ya mitema mabe bazongi, bazoderange population ya sol. Biso bato badanse, bamama bazokwea, batisi kokuna, balamu eza mwa.